Chers internautes, bonjour. Bienvenue dans l'émission Nabiso ya Sika événementielle. Toza un événement à Milulu ya Makasi na marché Gambela oyo baza kolekisa ba élection na bango oyo babengi na Lingala bapona mibako pona président na bango na ba vice-président ezali lelo. Une fois de plus, bonjour encore na bande nyonso baza kolanda biso de partout dans le monde. Ba oyo bazotala biso na ba poto partout. Na profiter na pesa susu na yeme nzambe nkolo oyo asala ngai na bino. Bonjour beaucoup na monsieur Yemoko Nzambe. Na pesi encore bonjour na mon boss Bona motema ya mama Rebecca. Na pesi batu nyonso tout bonjour. Awa toza na Gambela toye ko sala interview ya koyoka bandeko na biso pourquoi baza ko pona président, pourquoi baza ko pona vice-président, pourquoi balingi élection na Gambela tina nango ezalaka nini. To découvrir yango ensemble. Bonjour maman. Bonjour maman. Awa toza na chaîne na biso Recam TV bino ba mama ya Gambela pe ba président na bino oyo boko pona lelo nde ba bengi biso to ya ko sola mukie na bino. Bonjour une fois de plus. Bonjour. Maman na moni awa boza na élection na Gambela. Élection oyo eza pona nini pe ezali nini? Élection toza na pavillon ya bijou. Toza na pavillon ya bijou, toza na chef à pavillon. Na kati ya bijou na toza na association à Kovebi. Ya ngwana na association wana tozaka na président na biso. Donc chef à pavillon à bijou azali, président ya association pe azali. Neti lelo toza na vote ya ba président. Kutunga déjà président na ngaza déjà président unique Dani Lokwa papa social. Ya Dani Lokwa azana adversaire te po batiaki. Batie libaya oya ko postuler a postuler sikoyo bato bazomona Dani Lokwa ndenge ya zalaka na bato nga niti ngai na postuler na présidence mais na moni ke na obelisa mbongo donc aza mutu moko aza na responsable numéro 1 na liboso aza responsable donc agela biso nyonso na kati association ayebi malamu na biso ayebi mabe na biso donc aza président moko tango nazo ba unique pour muto ya yé na sima na ye aza na concurrente toza na élection ya président na biso Dani auto ko sala mandat auto leka en tout cas travailler qui bien netinga moko naza témoin na ye na sens nini nazala ki victime na somba ke lo mo ya moyibi alors ngaku nazala te na kendanga na matanga mais baye ko yebikisa lobi non mai azate yo zela ba zela pesa ka mbongo nakutana na soda te lokote na futa monde te président arrangeant na ndenge na ye tozongisa eloko nde lelo donc yango tozo conduire ye lisusu nanu na yoka ye na mabete yazaka kamalamu na malamu azaka kamalamu na malamu donc non na mona mabe na ete vraiment sans blague na mona nga défaut ya présenter hein na mona nga défaut présenter na Gambela na mona nga défaut ya président Danité na mona ka bolamu na sala pona biso atiela biso ma ordre ndenge zai mo des autres na Gambela nous zai ki mo ba manquement ezali souté o mona ke muto o respecter mon corps parce qu'il na ordre na kati ya Gambela mais des autres ma côté wana o ezate pas président Lokwa azaka candidat unique azaka ye mo sa conquérant mama o eza Lokwa na lokoti mbongo eza nzambe talaka a biso na kati ya pavia bijou toza na vote ya ko voter président yango wana toza na esengo makasi mo batu nyonso bazo sepela bo yango toye na tongo lelo po totala ndeni makambo ngo koleka bosolo yango mama ponga na mukolo na kati ya pavia bijou na umeli awa président Dani en tout cas
un bon président. Puisque Bamakamu Susu et Salamina Gambela Awa, en tout cas, président Dani a corrigé la faute belé. Oye Salami, Yangwana, Batoupe Bane Sengonae. En tout cas, très bien. Bien, papa Dani et Zali. Tous les problème. Moutazako Bela ou bien Moutazuli Kambu. Tam su tozalaka o bakangi mutu tozuli Kambu. Mais ye azako landa mutu wana ti place bakangi. Mais Moutazo Bela azako yeko tala e tinanda. En tout cas, bien fait na ye ngwana même bazo discuter mama mbongo akoya arranger bango akaboli ba ona ndenge esenga. Ya ngwana monde ba bien fait na ye. Ko sola pe na batu kitoko. Bon, Moutazangi ba défaut na vie azate mais azana bola mo belé vraiment pour aibi peut vivre na batu, aibi peut osana batu vraiment. Et là vous témoigner on to nilingi pena aza présent avec ce pena association sur marché Gambela na pavé à bijoux. Yango to lingi vraiment. Non, à reçoit. Vous êtes sûr, ma bille? À reçoit vraiment. En tout cas, président la biso en tout cas ma bémoué ça la montée. Yé pena zara trop social. Donc ndenge ça boy lelo a robeta bango na ndenge mukete. Papa mokaza donc na moni ndenge ko o belangote. Donc aza bien donc il y a aussi la kutute. Moto malamu. Moto malamu asolara bien donc lelo za final aroniata bango pena no nenga mukeku tuté quand il a besoin président Dani azaka yemora ya loko la faute vert bon ba bien fait na ba bon toto banana na bola muna ya sala tu za pena social abina très bien pena ba ayebi pena vivre na batu so ça problème moko boyoke pa na en tout cas le bazanga so bazanga en tout cas zéro faute aida rapenda bon mutu ça zanga mabete bon ma belle mutu jamais to ko pas jamais to ko ba public alors là papa na mila zandoki c'est la baba na bimari na bisa balem sa ba de papa na zandoki rien ma belle na eza so da moya ma belle na robenge pembe na ebisi mais jamais na ko ba public ke papa na Dani aza ma belle bebe non so la jeune ma belle na ko ba coulisse bien na ene na ko ba public. Merci beaucoup. Balobi toujours na Gambela balobi Rosa Danilo kwa moto nzambe béton azanga na embanda azana ekaka ye moto moko bien balobi ba mama Gambela ba papa Gambela balobi bango kaka président Danilo kwa na bango mutu mususu tiakal pembeni bango kaka président Dani tozo continuer toujours ata eki bakangi yo ata eki ozala malade ata eki oza wapi akolanda yo mutu aboye soki to perdre tokozo ya kitoko wapi Dani azaka moko lokwa onga na uti ko voter ye na sina voter mwana biso mususu akotie bakale azate oya kotelemela azate oyoki bakokoka te wana Danilo kabo toza na esengo mpo président oyo aye alingi atia changement na Gambela biso toza bamama Gambela kala donc bakopera bapiaka biso respect te mais tozwi mutu oyo aye kopesa biso respect ya bamama yango tozosepela tozomona lokola tolokoti mbongo po changement ezokota awa te ezosepelisa biso bon mpona président Dani aza mutu le moko mpe asilikaka le moko mpe asekaka mais asekaka mingi kanda mpenza ezaka moke donc azaka gentil na motu nyonso aponaka te oyo mama aza na mbongo oyo aza na mbongo te azwaka biso nyonso egale oza na mbongo oza na marchandise azokonte yo kaka mama azoteka azopia yo respect na yo ya place ya kimama na yo ke oyo aza mama ata aza na marchandise moke atalaka yango te atalaka te bango nyonso baza bamama azorespecte biso ndenge moko yango tosepelaka na ye eza ya koyinda tovote président sika tozala su na président te Gambela ekoma desordre makama mabe eza awa ya kosakana te nde tovote président sika lelo yango ozomona mobulu yeyeye nde toyoki etambola nde toyuti vote ndako tunauti vote kardinal yanga numéro 72 victoire Danilo kwa kaka ye nde mokonzi ye mokonzi ya bagambela azosala bachangement biso kaaccepta nde kaka Danilo kwa kaka mokonzi Danilo kwa ye nde mokonzi Danilo kwa oyo ye mokonzi na Gambela fo dongi tomona changement merci mama naza na esengo mingi komona yo nano elenge nano
naza na esengo mingi mpona na lelo donc eza journée ya donc président Dani mokonzi ya mwana moke oyo euti na mabele mpe eza na esengo mingi mpona okumisa donc président Magi motema pembe oyo aboyaka bamama te ozomona yango wana esengo mingi na kati ya Gambela mpe eza na esengo mpona nini na mokonzi na biso zader na biso wenze oyo abongisi biso wenze komi lokola poto boye esengo mingi makasi oyoki na sepeli mpe komona na kati ya télévision mpo boyi bamama nyonso olakisi ngai esengo eza mingi esengo toza nango eza mpona vote tozovote président Dani Lokwa oyo aye abongisi biso makambo ezali komarche te na kati ya wenze oyo abongisi yango donc atie ordre moko oyo ezalaki même pas donc bato bazalaki awa bayeba vraiment komema mosala te ye vraiment aye en tout cas na sepeli makasi na ndenge azokumba biso amema biso malamu tosepeli makasi na initiative aye nango donc tozali vraiment mpona ye premièrement tozali aso tokongoi bambonga matanga emonanaka nyonso te au moins la soirée quand on tient la poche parce que comme la masanga kolialia mais banda y est vraiment en tout cas mouton sont bon on est comme il faut au moins payer ça ma bien que pena donc bon en tout cas ils sont monana ils sont moins bon ils sont monana vraiment et puis ordre na wenze quand ils sont vandi ko soana ko finga na respect zaité mais comme au soani au juste suspension au soani ba bengani yo zo mona donc ordre de so ba komba zoni vraiment na nzela tout continue na Gambela to mona caractère abongote azo mérité azala président pour la libela tili wana ye esika babwaki libanga manga koteleza wana bandindi balandaka kaka manga kotela c'est que président na biso aza ya kotela aza social aza bien yaya na ye kaka mikolo moke ana Gambela bolingo ya pesinga okamwa okanisa mutakala ayebi kopesa mutu bonjour misusu aza na bokonzi akopesa mutu bonjour te mais ye aza mutu bolingo bonjour mama boni bino bolamuki bien akobanda bonjour banda pointi kwe bonjour eza eloko munene mutu mususu omona po apesa bonjour aomona lokola ye aza président akopesa mutu bonjour te malamu bato bapesa ye mais président na biso te mama mutu mususu akokaki kotya libaya te mpo bamo bamoni ke bolamu eleki ebele na leli mutu akwei na maladi kutu famille yebi te mais déjà memi na hôpital abimisi mbongo na ye eza teke na yoki na misu na nga à partir abimisi mbongo toke na hôpital okudona si moka keso mbakisi alors donc ki mokonze ça ye asa le gars qui déjà musu so azate. Je m'appelle JP Bapens. Dans ce marché, il y a des sages qui s'organisent des élections libres et démocratiques. En bref, Kochamu Nisika Oyazalaki, cela veut dire par rapport à ba mutunenge atambolana avivaka ezaki eloko moko ezaka déjà neti élection ezaki lelo te ezaka biloko ebanda kala. Le premier président s'était élu en 2011 deux mandats 2016 terminé ntango sikoyo tokei na transition esengaki ancien président azwa transition parce que le nouveau président là akende bafaire ne ya libanda après eye kosalaki ye président oyo totiaki na transition amemisi na transition comme ancien président aye comme chef de pavillon tant comme chef de pavillon moyen exime de poste eza te. Alors parmi bamembre oyo azalaki na bango na organisation ya transition amonaki parmi bango Dani Lokwa azalaki parmi mpe baoyo bazalaki basage ya kolobela mpe na absence na ye ntango azalaki nde esalaki passation ya pouvoir wana ya transition. Dani Lokwa azwaki yango azalaki accompagné na biso basage na bamembre ya bureau na ye nde ntango ekoki chaque fois transition ezala na temps nango ntango nango ekoki esengi toke na élection libre démocratique nde yango moni esengi ye comme azalaki président ya transition ayaki mpe libre ya kotya libaya na ye nde atiaki libaya na ye na baninga misusu nde esalaki ke poste wana ye azalaki lokola na poste ya président ntango tolukaki baoyo bakotya bambongo na poste wana ya présidence ayaki unique ayaki ye moko apres toluki bato baye na premier vice président baye mibale tokozwa susu bato ya deuxième vice président baye mibale ça fait balokola 5 nde yango moni situation wana ezoleka na kimia donc baza baoyo biso so lelo bon tolobi ke liwa ya mutu ekipaka age te mais en bref tokolobaki par rapport à la génération bango bazali lokola badescendant bagénération montante quoi génération montante ya biso ekoleka
bango batikali bacontinue yango tokende biloko yango kimia eza bongo nasepeli mingi ndenge jibe mapenza tokoloba na bino apena sage lokola ye ebandela biso toyaka na président moko tati akufa ntango tati akufi tokozwa président bailo kante asali alembi atiki bokonzi epa biso basage tovandi tozwi président nani roki ancien président amemi biso tomoni moye te akomi chef de pavillon ntango akomi chef de pavillon tomoni place wana moye tikala trou eza te tozwi danilo amema biso na tradition po nsima tosala baélection ntango tomoni mpe date ekoki yango tosali baélection abima président na mosala ye azosala eza kitoko mingi surtout basage tuningaki élection esalama po place ezala vide eza te mpo tokotia motu ndenge wana te sa bavote ye eza na bato mosusu nani atiaka yo nani atiaka malamu aleka na élection mpo eza na valeur yamo lelo twana élection ya président titulaire na badivision na ye esengo mingi na ndenge bino boye kotuna biso na sepeli makasi eleka kitoko merci mi mama vraiment towana esonga makasi koleka parce que oyo tozofete lelo eza mpona président ya biso dani président Dani Lokwa donc mwana mokie makambo ya mikondo donc toana esengo moko c'est impossible talaka nzamba seli engolu tozovote mpona lelo mama papa moko mayele donc asali musana kati ya wenze oyo kutu bato basala te apesa kimia na wenze kimia ekota bazalaka na bitumba lelo kimia ekota kimoyibe ezalaka na kati ya gambela lelo kimoyibe etika lisu te mpona président Dani tosengi kaka ke nzambe apesa evi molai abakile suma yele koleka ayeba soki okamba biso na oyo nyonso etikali lelo nga na oloba kaka eza kaka ke nzambe alola abatela ye abatela libota na ye apesa suma kasi koleka donc awumela président Dani Lokwa mpo na yo ozaka yo moko oyo aboyo asalaka mokili na ye bagros bizu babi toujours na cadre ya élection ya pavillon ya bijou balobi candidat unique président Dani Lokwa moto nzambe tozawa toujours na ba mama tozana mama awa mama bonjour mwana na ngai eseko toza nango ya vote tozovote lelo tozovote 4 candidats tozovote Dani président numéro liboso tozovote Rachel tozovote Dudu tozovote pe Didier tozovote bango nde biso bato toponaki bango tolingaki bango papa Dani aza simple papa Dani alandaka biso papa Dani ayebi kokata makambo papa Dani atanga aza na motu ya kotanga yango wana tolingi papa Dani aza liboso na biso akamba biso naza na esengo mpo mokolo yango lelo tozelaki yango mingi lelo ekomi yango naza na esengo makasi mpo tozelaki yango vendredi wana erataki mais vendredi lelo lokola ekokisami mpe nake nauti na vote yango naza na esengo makasi kandida na ngai aza président unique ye moko kaka Dani Lokwa toza na motu mosusu te ezaka ye aza diversité te azaka ye moko donc papa social donc bien kaka akipaka mutu te ko aza boye te donc azwaka mutu nyonso tu na mutu na ndenge azali na ndenge aza papa ndenge azwaka biso nyonso tu bana yango naza na esengo makasi ke lelo mokolo yango ekokisami yango naza na esengo makasi toza na esengo parce que tovote pa président na biso ya Gambela bon candidat président toza na candidat moko président Dani numéro 72 esi na votaki toasi otalaka toa candidat aza numéro 1 premier vice-président numéro 7 si na votaki deuxième vice-président numéro 1 na votaki déjà donc toza sir match esili vote président na biso Dani Lokwa yango toza na esengo mpo ezaka play ya sola kitoko mpo na biso bamama yango toza na esengo ya kovote bon élection oyo ezali mpona comment je peux dire ASBL mozala na kati ya pave bijou donc eza akovebi donc association commerçant vendeur de bijoux yango sikoyo lelo nde sikoyo bazotia organigramme moko lokola batia ezala structuré quoi batia président vice-président deuxième vice-président et ainsi de suite yango nde sikoyo
ezalaka déjà 5 ans 6 ans passé yango lelo sikoyo deuxième élection ekomi mpona bainstalle bango officiellement.
nde tolobaki toza na événement monene na Gambela oyo bomonaki na ebandeli yango ndenge tobandaki sikoyo tokomi na suka ya masolo balobi président aza kaka moko na Gambela président Dani Lokwa moto nzambe toza awa na baorganisateur bao basalaki ke po élection eleka malamu. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa namoni awa bakomi sécurité ozali mutu ya correction électorale ou bien ndenge nini? Biso toza bapakali ngomba ya Kovebi tozalaki mpe na kati ya commission électorale. Papa Kovebi ngele bani? Elakisi association de commerçants et de vendeurs de bijoux de marché Gambela. Donc si j'ai bien compris, oza parmi à bateau bazan la boîte pour l'élection et le kakitoko boye. Élection na yo ndenge osali yango ndenge omoni. Fruit ya nini ndenge omoni élection na yo eleki. Bon, élection na biso premièrement to sala pona ko sauvegarder ba intérêt na biso moko ba commerçant. Ndenge to bana na organisation, lelo to leki na ponami, to leki na vérité de signes, makamno so leki bien yo moko témoin omoni. Vraiment la CPI na organisation na bino vraiment boza très bien organisé, merci na bino. Na moni sous papa awa bonjour. Bonjour. Papa na moni oza muto aseni élection leki ndenge. Élection leki bien l'un des fondateurs. Fondateur hein. Elle est très bien. Le deuxième fois, ça l'a mis à haut. Le seul salami à Mogoso combattant, le deuxième à nous. Elle dit très bien. Attends, vous avez dérangé que mes bateaux. Très bien. Tout ça, c'est un service nous à haut. Très bien. Merci papa na sepeli baobi mbula nyonso beta réservé ma bete mbula eza ya mapambo lui tozo continuer toujours chef de pavillon numéro 1 tomonaki chef de pavillon numéro 2 oh là chef de pavillon numéro 1 bonjour. Bonjour. Papa la moni chef de pavillon au moni élection vraiment élection eleki na ndenge mpenza ya malamu ndenge mpenza tolingelaki esalama vraiment esalami malgré badifficulté ezangaka nango te mais vraiment eleki na ndenge ya kimia bavotant mpe baleki kitoko presque bazali bana kaka oyo ya biso na kati mpo akovebi ezali eloko eza na kati ya pavillon na ngai ya bijou bon ngai nde moto nazalaka président kuna ya kovebi lere bango batomboli ngai nakomi chef de pavillon nde sikoyo omoni élection oyo esalami na nsima na ngai yango mena sikoyo oyo maponami mpenza esalami na bango moko bana na kati ya pavillon na lingomba ya kovebi yango wana vraimen esalami na kimia na esengo nyonso eli tosepeli tomoni organisation ezali impeccable bosabone massivement na Recam TV bamama ya Gambela baza na esengo ya makasi bachef du bureau baza wapi. Bonjour. Bonjour, bonjour, balobi bambanda bayokani. Gambela Sanksi Bino, je suis très content de vous revoir encore. Nazo comprendre les trois candidats. Les candidats indiquent Babili Misatou. Bonjour, président Motonza. Ah, bonjour. Bonjour, papa Okoki qu'on s'est présenté. Bon, moi c'est Makima Vinga, vice-président. Balobi vice-président Mavinga, il est là parmi nous, papa. Moi c'est Didier Mouteba, deuxième vice-président à Kovebi. Donc si j'ai bien compris, tu as un président Motonzambe, tu as un vice-président Papa Mavinga, tu as un troisième vice-président, deuxième vice-président. Papa Esseroni Lozana. Vraiment, na zane sengomo oyo na rêve qui en fait comme réalisé et salinga esengo ya komona bato ebele boye pona koleka na vote pona kobimisa ngai nazala président ya ba vendeur ya bijoux. Vraiment natondi nesengo pe na leki lisusu rapidement pona kosenga na bango nyonso merci na confiance oyo bapesi ngai na kosala effort ngai na équipe na ngai na baninga na ngai baprésident to protéger confiance wana voilà esengo na ngai. Merci beaucoup Papa Mavinga, ba mama ya Gambela bapesi bino confiance, bapesi bino esika ya kibokonzi pona bo gérer bango. Est-ce que okokoka ko maîtriser bango? Merci beaucoup na question posé ngai tokokoka kaka pona micho tozaloka ba papa wa mazaba na biso tokumbisa bango bien avec Dieu na nzambe longo tokena so musika donc abeza. Merci beaucoup. Amen amen papa. Bato ngala monya ba tête solide okokoka bango. Okokoka bango parce que la kamba déjà na la présence ya bisoutien no sa Gambela. Sikoyo nde na matingo mbala omokamba bato nyonso na mama na ba président nyonso. Bon, na mayele na pouvoir on va passer na yebi na okoka. Merci. Mama la moni bazo yambo makasi boyezana. Ngai nazali yaya vice-président
nazali mama ya mwana ya président donc nzambe apambola bango basala mosala malamu basepelisa bato bavote bango basala makambo eza normal bazala na logique bakende na nsima te bazala bomoko batambwisa yango eloko eza eloko monene donc soki nzambe akitisali bango ngolu wana donc bango mpe babebisa te bapesa mpe basala mpe bapeuple bavote bango ngolu wana merci. Ok, nasepeli mama présidente esalima esango ya komona awa lisusu nazomona kaka esango ezali awa chers internaute esango eza awa ya makasi tomoni président danilo baza awa na papa malika bango nyonso balobi baza ya kokoka merci beaucoup.